Eloko ya motuya na koloba yango oyo. Nkolo Yesu ayaka na mokili oyo. Asimbaka kisi te mpo nini? Azala mwana na Nzambe, asala bikamwisi, asimba kisi te. Azwaka eloko moko ya bokoko te mpo asalela mpo bamona ye ke aza mosali na Nzambe. Mais lelo tozo komona bato bakosala ba miracle, miracle wana eza ya solo te, eza ya lokuta, basimbi bakisi ya bokoko. Tala yo moko be tambola na mboka na biso. Banganga kisi baza wapi? Batikala su wapi? Banganga kisi babilatisa kazaka ya bakoma ba prophète, bakoma ba pasteur et surtout koma prophète. Banganga kisi basila. Kende luka pa nganga kisi azali omona te omona kaka eglise. Nganga aza nganga kisi aza prophète te. Bazalaka susu te bandeko na ngai. Nkolo Yesu asalelaki kisi te. Pouvoir oyo Nzambe apesaki ye ndenge abotama na yango. Bamingi mpe baza na yango lelo oyo. Nayebi ndeko na ngai moko, ye aza mwana na Nzambe. Soki alobi likambo na ye ekokende ndenge wana. Nzambe asololaka na ye butu moi. mpo aza na oyo ya nzambe abotama na yango akeluka kisi mpo aluka nini eloko te tozali na bato ya lolenge wana toza na bango mposa me baoyo bazokende simba bakisi mpo ya kokosa bana na nzambe azalaka na ye nganga oyo toyebaka amoni kinganga esimbaka susu te bamoni bango lokuta na bango bake balati sikoyo nkombo ya prophète bafingisa ba prophète ya solo bana nzambe ba prophète ya solo bazali boluka bango bokomona sambela nzambe kota jeune et prière kolo lakisa ngai ngai navanda 6 ans nabi nakosambela susu te kolo lakisa ngai esika ngai nakende koluka elongi na yo navanda 6 ans nasambelaka mpo nazwaka ba deception ya ndenge na ndenge Nayebi te nalingaka Nzambe mpo Nzambe asali mingi kati na nga. Navanda na libota na ngai mpe Nzambe ayokaki nga après 6 ans alakisi nga mosali na Nzambe. Oyo lelo nakoma kosambela mpe natiaka ye na ba prière chaque fois. Azala kaka lolenge azali ndenge nayebeli ye mpo aza ya Nzambe. Ata baluki ye ndenge nini bakoka ye te mpo aza ya Nzambe. Ba prophète ya solo baza. Soki balobi balobi oyo te aza kosala publicité te publicité te mais yo moko mwana nzambe sambela sambela nzambe akolakisa yo nzambe ayokaka biso asolola biso na bandoto nzambe akolakisa yo baeglise ebele omoni etonani parci par là e, eza ya nzambe te Baza na biloko bazua. Baza na makasa bazua. Tango yo omikotisi kuna omikabi. Tala maloba kitoko na munoko landa yango okokamwa. Bandeko na nga toloba susu nini Nzambe na bomoi. Nzambe alingi biso apesaki biso Nkolo Yesu Kristo aya kokufela biso. Tolinga ye tozongela Nkolo na biso. Nkolo alataka alakisaka bilamba te azali kokumisa bilamba te mais lelo tala bango moko soit disant basali na nzambe eh? tala bango ndenge basapaka dimanche chaque dimanche eh? ba changement ba veste basi na bango kutu koloba te bakoma kosala defile de mode dimanche mpo bamona bango concurrence na bandimi mpo bamona ke ye ye aleki Ye aza papa pasteur, ye aza mama pasteur, donc ye faut aleka eglise nionso. Ozolata lokola mwana mukie, oza mama, oza papa pasteur, oyo ozoteya bana na Nzambe, lata oh na pambolaka mingi mosali na Nzambe na nga wana Nzambe apambola ye. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël. Nash, je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Naye liboso na bino mpo na kopresente bino bana oyo bozomona na bilili mpe badifficulté toza nango. Nabandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais badifficulté eza mingi, difficulté ya loyer parce que tozofutela et puis difficulté ya kofutela bana minerval mpo tozwi tobandaki topesaki avance mais tikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo nazwi na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete et puis ndambo l'État apesi ngai. Mpona bandeko na ngai nyonso ba Congolais, boyebi ba réalité nini to passer na yango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit l'Éternel. Soki l'État s'est décidé, tomona sous ba phaser na nzela te. C'est difficile ya kosala ngo nga moko. C'est pour cela nazo lancer appel na bana nyonso ya Nzambe mpona classe ya bana oyo, mpona loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Naosenga na bato nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga, basunga biso pe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene. Tokangami na université Kimbanguiste, avenue kombo nango eza Marin numéro 16. Numéro ya téléphone na biso mpona bato balingi ba contacter biso mpona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229. Nzambe apambola bato nyonso oyo bakoassiste biso. Merci beaucoup. Topamboli monene na Nzambe, topesi Nzambe merci. À chaque fois Nzambe asalaka biso tokutana, tika tozongisaka nkembo mpe masanjoli epai na ye na kiti na bokonzi bisika avandi, tokumisaka bobele ye Nzambe na lola, mpo makila oyo atangisaki na ngomba ya Golgota ezali ya motuya, yango esimbaka biso na makambo nyonso. Soki makila wana te, enga azala pasi mpo na biso. Alors to reconnaîtraka makila ya Yesu, yango nde esomba biso na bowumbu nyonso. Topesi Nzambe merci na ntango oyo susu to partager parole de Dieu na 2 Timothée 4. Mpona sepelaka mingi kokweya kaka na baecriture, yango nde ezali mateya oyo fo toyokaka, mpo bamingi bakoka kotanga te. Yango tosalisana na oyo Molimo azokamba biso. Totangi 2 Timothée 4, tobandi totangi na kombo na Yesu. Nakomeli yo makambo oyo na miso ya Nzambe mpe ya Yesu, ya Kristo Yesu, oyo akoya kosambisa bato nyonso, baoyo bazali na bomoi na baoyo bakufa. Akoya kosambisa bato nyonso, baoyo baza na bomoi na baoyo bakufa. Ya solo, ye akozonga mpe akoya kozwa bokonzi. Bongo nasengi yo na nkombo na ye, sakola maloba ya Nzambe na molende nyonso. Tozongeli na 2. Sakola maloba ya Nzambe na molende nyonso. Ata bandimi to te, bimisa polele lokuta na bango. Kebisa bango mpe lendisa bango. Teya bango na boboto nyonso. Pamba te mikolo ekoya, bato bakolinga koyoka mateya ya solo ata moke te, kasi bakolanda baposa na bango moko mpe bakoluka balakisi ebele mpo baya koteya bango bobele makambo oyo balingi koyoka. Tosuki nano na 3 wana. Balobi nini? Na mikolo ekoya, bakolinga koyoka mateya ya solo te, mateya oyo ya Nkolo Yesu, bato bakolinga yango te. Bato bakolanda baposa na bango, bayoka makambo bango ba ekosepelisa mitema na bango. Yango ntango tokomi lelo oyo, tozomona makambo ya lolenge na lolenge. Me bana na Nzambe batangaka Biblia, bayebi. Ke oyo nazomona oyo eza lokuta mais rien bazokangama na yango mpo ezosepelisa bango. Bake na etonga aleluye amen aleluya nani mokonzi Yesu me bayebi ke mokonzi na eglise wana eza yango Yesu te mpo misala na bango eza ya malamu te. To continue nanu. Bakoboya mateya ya solo bakobanda kotya matoi na bilobaloba ezanga ntina. Bilobaloba yango tokomi nango na ntango ya bilobaloba. Moto akoloba bilobela ya pamba pamba soki ake na YouTube na réseaux sociaux akoloba bilobela ya pamba pamba. Tala bato ndenge bakolanda ye, bato bakoyoka ye, kasi liloba ya Nzambe eh, tala yango soki bato boni bakotala yango. Eza pasi pe mawa. Me mokanda elobi biso nini? Kasi yo zalaka ekenge tango nyonso, ndima pasi, sakola sango malamu, pe kokisa mosala na yo. Amen, amen. Balobi nini mwana na Nzambe? Kasi yo zalaka ekenge tango nyonso. Tozala ekenge tango nyonso. Mpo monguna atelemisi moto, azali kokota na bisika akokota te, mpo ayebi ete aza na besoin bakende ebele na enfer. O oh, Nzambe na bomoi, kasi Bible ezali koteya biso ndima pasi, ndima pasi, sakola malamu, sango malamu. Sakola. Me lelo mpo bato basakola sango malamu eza pasi. Malamu asakola sango ya oyo batikaki mwasi moko mobali na mitakala oyo boye na boye, wana nde yango bango balingi. Balobi sakola sango malamu. Bandeko, tokokisa misala oyo Nzambe atinda biso na sa mokili. Bimisa polele, polele lokuta ya bato. Basali na Nzambe, ba faux pasteur, ba faux prophète. Toloba kaka disons ba faux eh, serviteur oyo serviteur ya Nzambe. Oyebi ke aza ya faux, bimisa eza lisumu te, eza liloba ya Nzambe. E, tobimisa yango polele. Toteya, ntango ozoteya liloba Nzambe, zala mpenza na molende. Beta tolo, oza mwana na Nzambe. Nzambe ayebi yo mpo ye apesi yo opportunité wana koteya liloba na ye, ya koteya bosolo. Mokanda ya Timote eza koteya biso. Oyo eza maloba Timote na 6 to sote 7. Nazali lokola moto asalaka masano. Nabundaka etumba ya makofi na ndenge ekoki. Nakimaka mbangu tii na, na suka ya, mokano, ya mekano. Nazali kaka kondimela Nkolo na motema moko. Bato oyo bakimaka mbangu, oyebi energie boni batiaka? Mpo na nini? Mpo azwa coupe, mpo aganye. Ndenge awa na Timote ezoloba na biso, ye azali lokola mokimi masano, abundaka etumba na makofi ya ndenge ekoki. Donc soki abi etumba akobunda yo, ntango ozobunda na moninga na yo okotika beta yo, soki okobete makofi mpo olonga te. Alobi ye akimaka ti na suka, alembaka te. Mwana Nzambe akoki jamais kolemba. Epuis abakisi azali kaka kondimela Nkolo na motema moko. Kondimela Nzambe te na mitema mibale. Ndimela Nzambe na motema moko. Po soki motema mibale eza pasi. Bobe na motema moko. Ndimela Nzambe na motema moko. Na motema moko nde okozwa ya, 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 ya malamu. Me motema mibale okozwa eloko te. Likolo libanda moko na kati. Eza pasi. To continuer na biso. Na 8 balobi na biso. Ye azali zuzi ya solo. Sikoyo nazali kozela mokolo akolongisa ngai. Akolongisa, akolongisa kaka ngai moko te, kasi na baoyo nyonso bazali kozela ye na bolingo mokolo akozonga na lokumu nyonso. Yoki aza kozela mokolo Nkolo Yesu akolongisa ye. Ndenge tozali boye, tozotambola na pasi, na ba souffrance ya lolenge na lolenge. Bazali kotyola, bazali koyina, bazali koseka, yo sepela na yo, mpo ozali kozela mokolo Nkolo Yesu akolongisa yo. Baoyo nyonso bazali kozela ye na bolingo nyonso bakolonga, mpo Yesu aza mwana moto te mpo akosa. Yango omoni akufelaka biso, amonaka ebele ya pasi oyo mutu moko te akoki kondima pasi ya lolenge wana. Kasi Nkolo andima yango mpo na nini? Mpo alongola biso na pasi. Makambo nyonso ezali kokomela biso lelo, Nzambe ayebi yango. Yango atindaka Nkolo Yesu aya. Oyo akondimela ye akozwa lobiko. Mpo eloko ya sika na mokili eza te, nyonso tozali komona ebanda kala, eyaka kaka. Baoyo mpe babika bazali. Yango totangaka na Biblia. Tokende na biso na Jean 16, elobi na biso nini? Na Jean 16, 3 elobi na biso nini? Bakosala bongo mpo bayebi Tata te, bayebi mpe ngai te. Kasi nayebisi bino yango sikoyo mpo ntango makambo wana ekosalama, bokanisa ete nasi nayebisa bino yango. Awa tozali kokobisa kaka kondima bandeko. Bapasi nyonso tozali komona, mikakatano tozali komona, toyebaka ke Nkolo asi ayeba yango mpe alendisa, alendisa biso deja na maloba na ye. Yango totangaka mingi mokanda na Nzambe, tokoyeba. Nkolo alobi ayebisi biso mpo ntango ekokoma tokamwa te ndenge lelo bato mosusu bazokamwa nanu akovanda mpe ah, pasi ya boye pasi ya boye me Nkolo se ayebisa biso yango ntango ekoya pasi ekozala lolenge na lolenge me toyebaka pasi oyo ya suka nanu ekomi te oyo eza ebandeli ya pasi yango tozomona makambo mabe eleki mingi bana akobanga mokolo te mwana 10 ans mobali ya 50 ans mwana 15 ans mobali ya 80 mpo na ye azoseka azomona mbongo mbongo yango okende yango wapi nano omoni te yo kutu okei avant kutu papa wana na mbongo yango olia yango te mbongo ya salite ya nkele tozomona makambo ebele mama akoyina mwana mwana akoyina mama mobali akoyina mwasi wana kutu tolobaka susu te ta makambo ezosalama ebele lelo lelo bobandaki na mobali malamu me lobi akokamusa yo na makambo akosala yo abosani ke bambula bovandaki na ye abosani ke bana boboti na ye me mpo na ye il s'en fout de tout azomona mokili yango ya ye nzoka nde eza buzoba mokili ya bato ya nzambe soko nzambe ayebi kaka stop eh? Ata osengi pardon na sa motema moto akoyoka oyo aza te soko nzambe alobi stop stop tozwi ezai eh? azorapele biso nini awa ezai azorapele biso nini awa ezai 43 Sikoyo Yawe oyo asalaki yo mpe abongisaki yo alobi boye, Kobanga te, pamba te nalongoli yo na bowumbu, nabengi yo, okomi ekolo na ngai. Tala maloba kitoko Nzambe azoloba na biso. Nkolo moto asalaki biso, alongoli biso na bowumbu nyonso. Toke na de. Tango okoleka ba mayi nakozala na yo. Quelle garantie? Tango okokatisa ba ebale okodinda te. Tango okoleka na kati ya moto okozika te. Moto moto ekozwa yo ata moke te. Pamba te ngai Yawe nazali Nzambe na yo, ngai Nzambe na yo Ngai Nzambe ya bosantu ya Israel, nazali mobikisi na yo. Bongo sikoyo tobangaka nini? Nzambe aloba na biso makambo nyonso. Me lelo nani yango akoleka na moto azika te? Il faut azika. Po masumu esi etonda nzoto, ebanda na mutu kino na makolo. Nani akokatisa ebale adinda te? Akodinda. Ata bozali batelemisi bino 50, babi bobona tokatisaka mai totala mpenza nani aza na bondimi. Nandimi te ata moto moko akoleka. Bamama ya mikolo tosekaka na batata ya mikolo, bango nde ntango mosusu bango bakoleka mpo bondimi na bango se ekota. Me bajeune ya lelo nandimi te moto moko akoleka. Bango nyonso bakodinda na mai, bakodinda na moto, mpo masumu mpai na bango ekoma lokola mai ya komela. Donc soki asali lisumu te azomona mwaye te, me ayebi te Nzambe nde moto asala ye, amisala ye moko te. Nzambe nde akela biso, ye moto aza na bomoi na biso na maboko, aza na destin ya moko na moko na maboko. Kasi mpo na nini tozali kobosana yango? Mpo tokotanga maloba na Nzambe te. Mpo na nini tobangaka ntango oza mwana na Nzambe? C'est vrai, okoki kovanda eh, likambo oyo eh, mais mbala moko otelemi bino, nakobanga te, nakobanga te, mosikoli na ngai ajali, mosikoli na ngai ajali, akolongisa ngai, ajali na bomoi. Frère Denis Ngoni, Nzambe apambola yo. Banzembo na yo eza ba prière makasi mpona bana na Nzambe. Kobanga ekota mpona nini? Toembrasa masumu, masumu ezwa place na bavi na biso. Yango omoni kobanga ekota. Mpo moto oyo azali na masumu te akobangela nini? Babi naleka likolo ya moto, nakoleka na ngai nakozika pe te. Me yo na ebela masumu oyo owuti na hotel, oyo owuti koyiba, oyo owuti kofinga, owuti kotyola, leka na moto batala yo, okozika. Totali Romain 8 38 39 elobi nini? Toke na 31 Romain 8 eh, Romain 8 31 nano elobi nini? Ah. Bongo bongo tolobi lisusu nini? Soki Nzambe alingi biso, nani akoki kosala biso mabe? Motuna. Soki c'est vrai Nzambe alingaka yo, nani akoki kosala yo mabe? Aza te. Soki Nzambe alingi yo, mabe ekokweyela yo mpo na nini? Mpo oboyi koyokela mwana na ye. Nzambe aboyaki te kopesa biso mwana na ye moko, kasi akabaki ye mpo na biso nyonso. Lokola asi apesi biso mwana na ye, bolamu nini akopimela biso lisusu? Nani akofunda bato oyo Nzambe apona? Ata moto moko te. Moto moko te akofunda oyo Nzambe apona, oyo azotambola na limemia, oyo azotanga mokanda na Nzambe, azali kolandela makomi wana, amoni mokili eza pamba, mokili eza vanite de vanite, tika natanga mpe natusa mpe nasala. Monoko na ngai eyeba nini nakobimisa, monoko na ngai nayeba nini nakoloba na ndeko na ngai. Tozwi na 38. Pamba te nayebi malamu mpenza ete ata eloko moko te ekoki kokabola biso na bolingo na ye, ezala liwa to bomoi, ezala baanjelu to milimo mabe, ezala makambo ya lelo to oyo ekoya, Ezala na likolo to na, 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 awa na se, ata kutu eloko nini oyo Nzambe asala, eloko moko te ekoki kokabola biso na bolingo na, ya Nzambe, oyo Nkolo na biso Kristo Yesu alakisi biso. Amen, amen. Nini ekoki kokabola biso na bolingo na Nzambe oyo Nkolo Yesu akabeli, alakisi biso? Eza kaka masumu eh? Yango ekabola biso na bolingo na Nzambe. Po oyo Nkolo alakisaki biso, andimaki akufela biso na sa mokili oyo. Soki ozali kolanda yango, ata pasi ata minyoko, oza na maboko na ye. Akosundola yo ata mokolo moko te. Nzambe aza na bomoi. Nzambe akotikala kozala Nzambe. Mabe etondi na mokili. Eloko eza kutu koleka eza grave eza nini? Lelo oyo bana na Nzambe baza koyeba te esika nini bakolanda koluka elongi na Nzambe. Baza na ignorance. Bakolanda esika mpe ezala kitoko prestige mosala na Nzambe wana aza moto influence ah wana ye akei ye alobi te kuna nde Nzambe azali nzoka eza erreur. Tozali komona basali na Nzambe ndenge bazali kobebisa bana bato. Ozomona bien ke eglise wana eza yango ya bien te, mais yo ozokende kaka po fo kende. Okota na kati ya etonga ozoyoka mateya, mateya eza bien te mais ovandi olobi etali yo te. Masumu wana ya ye, nani ayebisi yo ndenge wana? Nkolo apesa yo mayele mpo na bososoli ezala kati na biso. Nakopesa exemple moko. Et c'est vrai, toyaka na betonga mpo tozwa oyo ya, ya, oyo toyebaki te, toyeba monene na Nzambe. Me lelo oyo bango nde bato ya liboso bazobebisa bana na Nzambe. Basali na Nzambe mitema mabe, mitema mabe, makambo mabe bango aza kobengama prophète mais aza motema mabe, alingaka bato te. Alingi mwana bato azwi akaboli ye na mama na ye, akaboli ye na papa na ye. Bazosimba bakisi mpo na kolingaka basi, mpo na kosakana na bana basi, me bazobenga ye prophète. Yango nazotuna lelo oyo kisi moto ekoma ko renier ti bozomona betonga wana soki bolandi bango baza na baloge bakende ekotaka na butu bisika bavandaka bino bozoyeba te bozokota na eglise ale bango bazopointe bino ye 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 ale na butu bavandi na bango bino bolali bango bavandi réunion monene mpo na kosakana na bana nzambe me bayebaka baza komisakanela bango moko mpo nzambe basakanaka na ye te Lelo ekomi betonga, ozomona etonga monene me basimba kisi, baza na kisi. Totalaka filme moko boye kala na Nigeria, bazo bakunda kunda bana na pembeni pembeni ya eglise. Boyebisa nga eza nini? Yango nazobala bana nzambe, bofungola miso, bokende bikendela te. Yesu alobi na biso esika mibale to misato basangani, ye aza kati na biso. Bosangana, boluka elongi na Nzambe. Botika kokende bisika mpo na sentiment. Eloko ya motuya na koloba yango oyo. Nkolo Yesu ayaka na mokili oyo. Asimbaka kisi te mpo nini? Azala mwana na Nzambe, asala bikamwisi, asimba kisi te. Azwaka eloko moko ya bokoko te mpo asalela, mpo bamona ye aza mosali na Nzambe. Me lelo tozo komona bato bakosala ba miracle, miracle wana eza ya solo te, eza ya lokuta, basimbi bakisi ya bokoko. Tala yo moko be tambola na mboka na biso. Banganga kisi baza wapi? Batikala su wapi? Banganga kisi babilatisaka zaka ya bakoma ba prophète, bakoma ba pasteur et surtout koma prophète. Banganga kisi basila. Kende luka pa nganga kisi azali omona te, omona kaka eglise. Nganga aza nganga kisi, aza prophète te. Bazalaka susu te bandeko na ngai. Nkolo Yesu asalelaki kisi te. Pouvoir oyo Nzambe apesaki ye ndenge abotama na yango. Bamingi mpe baza na yango lelo oyo. Nayebi ndeko na nga moko, ye aza mwana na Nzambe. Soki alobi likambo na ye ekokende ndenge wana. Nzambe asololaka na ye butu moi. Mpo aza na oyo ya Nzambe abotama na yango. Akeluka kisi mpo aluka nini? Eloko te. Tozali na bato ya lolenge wana, toza na bango mposa. Me baoyo bazokende simba bakisi mpo ya kokosa bana na Nzambe, azalaka na ye nganga oyo toyebaka, amoni kinganga esimbaka susu te, bamoni bango lokuta na bango, bake balati sikoyo nkombo ya prophète, bafingisa ba prophète ya solo. Bana Nzambe, ba prophète ya solo bazali, boluka bango bokomona. Sambela Nzambe, kota jeûne et prière, Nkolo lakisa ngai. Ngai navanda 6 ans nabi nakosambela susu te. Nkolo lakisa ngai esika ngai nakende koluka elongi na yo. Navanda 6 ans nasambelaka mpo nazwaka ba deception ya ndenge na ndenge. Nabi te nalingaka Nzambe mpo Nzambe asali mingi kati na nga. Navanda na libota na ngai mpe Nzambe ayokaki nga. Après 6 ans alakisi nga mosali na Nzambe oyo lelo nakoma kosambela mpe natiaki na ba prière chaque fois. Azala kaka lolenge azali ndenge nayebeli ye mpo aza ya Nzambe. Ata baluki ye ndenge nini bakoka ye te mpo aza ya Nzambe. Ba prophète ya solo baza. Soki balobi balobi oyo te, aza kosala publicité te, publicité te. Mais yo moko mwana Nzambe, sambela, sambela, Nzambe akolakisa yo. Nzambe ayokaka biso, asolola biso na bandoto. Nzambe akolakisa yo. Ba eglise ebele omoni etonani par-ci par-là, e, eza ya Nzambe te. Baza na biloko bazwa, baza na makasa bazwa. Ntango yo omikotisi kuna, omikabi. Tala maloba kitoko na monoko, landa yango, okokamwa. Bandeko na nga, toloba susu nini? Nzambe na bomoi, Nzambe alingi biso, apesaki biso Nkolo Yesu Kristo, aya kokufela biso. Tolinga ye, tozongela Nkolo na biso. Nkolo alataka, alakisaka bilamba te, azali kokumisa bilamba te. Me lelo tala bango moko soit disant basali na Nzambe, eh? Tala bango ndenge basapaka dimanche, chaque dimanche, eh? Ba changement ba veste, basi na bango kutu koloba te, bakoma kosala défilé de mode dimanche mpo bamona bango concurrence na bandimi, mpo bamona ke ye ye aleki, ye aza papa pasteur, ye aza mama pasteur, donc ye fa aleka eglise nyonso. Ozolata lokola mwana mokie, oza mama, oza papa pasteur oyo ozoteya bana na Nzambe, lata oyo. Oh, napambolaka mingi mosali na Nzambe na nga wana, Nzambe apambola ye. Oza mama pasteur, lata ndenge esengeli olata. Biso tobotama na maputa, tia maputa no mibale na nzoto, ata moko otie fitire na yo olati. Tika biloko ya bana mikie. Barobe ezali oyo mama mpe alati robe, emoneke robe ezonga nango ebandi likolo ti na se, ozipi nzoto nyonso mpo nzoto eza nzoto lokumu. Kolata lokola bana mike te mpo mokili emona yo, okozala je mokolo ya suka. Nzambe basakanaka na ye te. Il faut bato babanga yo, bayebaka ete oyo pasteur na nga, oyo mama pasteur, oyo prophète na nga, oyo mama prophète, prophétesse yeyo. Il faut différence ezalaka, mais lelo eza te. Tozo komona mama pasteur atelemi liboso okasa eh, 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 azokende feti, me akendaki eglise. Balobi te ke tokendeke mabe, totaka salite, non, tokozala propre. Salo na suki na yo, tia kitambala na yo, tia mwa eloko na matoi ya mokie, tia oyo koko tia, oyo balataka babracelet banini, tia na yo. Neti nga na préféraka nga biloko ya matoi ya minene te, ya mike. Nati nalingaka mi babracelet, nati bracelet na nga, nake na nga mpo nayebi nake kumisa Nzambe na nga. Et puis naza nanga mwasi ya prophète te, naza mpe mwasi ya pasteur te, naza simple mama. Mpo nayebi esika nazokende kokota eza esika esantu. Nazokende luka elongi na Nzambe. Nakelakisa bilamba te, nakelakisa molai te, mokuse te, monene te. Nake koluka elongi na Nzambe na lola. Asala kati na ngai, bandeko na ngai. Mokolo Nzambe akopermettre, nakopesa bino temoignage na nga nde bokoyeba monene na Nzambe oyo tobondelaka. Eza facile te, diable akotika yo te, akobundisa yo na ndenge ya, ya, ya kosakana te, mais yo tia elikya, okokweya te mpo Nzambe akotika yo jamais okweya. Nzambe aza mwana moto te, Nzambe akosaka te, akobundela yo ti na suka. Na yango bana na Nzambe, tobanga Nzambe, surtout bino basali na Nzambe, bokozala juge koleka mutu nyonso, po Nzambe apesi bino mokumba ya kotala ba, ba, ba brebis na ye. Mais lelo ba brebis bakomi ba makangu na bino, bakomi bato ya kosakana na bango. Boyebaka kanda na Nzambe ekokweyela bino na mokolo wana. Tozongela Nzambe na biso. Totala ba oyo balekaka liboso mosala nini bazalaka kosala na kati ya betonga. Totala bango. Tomimona te ke biso lelo toleki po monguna asali biloko nyonso mabe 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 alekisi azo corriger Nzambe. Moto ake na salon de coiffure bakata basili nyonso ya misu batia oyo ya, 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 ya bato na biso wana misu mike ntango mpe bakotia bino yango evimbisi bino misu bazosala ba biloko ebele ba rouge à lèvre botiaka na mbebo bozotia ba rouge à lèvre boyebi te basalaka yango nini mpo bino bokosomba bisombasomba me bamosusu bayebaka akotanga biloko nini basaleli yango akosala te basala yango biloko ya mabe soki boyebi te ezolia yo malembe malembe Basali elamba bana na biso elamba mobimba nzoto libanda ozoka pe ta soni te est ce que tango tozala kokola pa yo mwana mwasi okoki kolata elamba mokuse pa papa na yo liboso ya papa na yo liboso ya lelo kutu moto akokipe ata papa azobima na ntongo papa kutu ye moko azosepela mwana abimi akei kolukela ye mbongo pasi oyo tozokoka kosupporte te lelo yango wana nkolo ozabi tondima pasi Tondima pasi po alobaki na ye pasi ekoya mais eza eza suka te eza ebandeli ya pasi ba oyo bakanga mitema bango nde bakobika nanu tomoni pasi te tokomona yango esengo eza ke bapasi ya makasi ntango ekoya ya makasi bana na nzambe bakozala susu te mpo kola kolinga te bana ne basouffrir mpo alaka biso bonheur et non malheur Napamboli bana na Nzambe nyonso oyo bayoka nga to partager likambo oyo toyoka tozongela Nzambe na biso tobanga etonga ya Nzambe topia etonga respect tozokende na etonga te eza kaka te ndenge tokendeke na disco na disco donc tozokasa ndenge wana okende na etonga okoti osala ndenge yo olingi non babi etonga ya nkolo Ndako ya Nzambe elobi ebele. Ndako ya Nzambe eza ndako ya mama Kingani te, ya papa Kingani te, mais ndako ya Nzambe. Yango moyeba ndako ya Nzambe lelo eza yango na puissance susu moko te. Eleba mama biso oyo azalaka kosala théâtre mama abele nzambe apambola ye epai azali azalaka ntaka triangle abi na nga lelo obosakana mpo nzambe amonanaka te soki ezala ndenge ya kala nayebi te eh, soki ndenge nini bolinga bona opanzana mpo bobangi nzambe etikala susu te bokoma komona nzambe camarade na bino me ntango mpasi ekoya eh, okomi kolela lokola mwana moke nzambe nzambe Yango wana eza mawa pe pasi na bato oyo babimi libanda ya Nzambe, ba oyo bazo kesala mobulu na ndako na Nzambe, ba oyo bazo kasa ndako ya Nzambe eza esika kopangusa makolo na bango. Boyebaka ke ekopangusama pe bino pe na mokolo na suka. Suka eza kaka kolo ya Yesu te. Mokolo ya suka ya vie na yo pe eza suka po na yo. Po eloko kobongisa susu eza te. Po tango esi eleki. Nzambe apesi yo tango molayi obongwana. Atindi ba prophète na ye ya solo bazali. Etikali moke tokotanga bakombo ya prophète ya solo. Bobenga yango te tokosala publicité non. Ba oyo balingi babenga tokoyebisa bango esika ya solo baza. Oyo okei omoni mpe loboko na Nzambe. Okei mpe ozwi mpe solution na yo. Baoyo bamilakisaka te, bamikitisa, Nkolo atombola bango. Bana na Nzambe, bofungola miso, ntango eza susu te. Tozomona yango liseki, mais eza liseki te. Balobaki na Bible mabe ekoya mingi, yango tozomona mabe ndenge esopani. Mawa moninga eza susu te. Oboma na yo, oza no à l'aise. Ofinga na yo, oyiba na yo, osala moninga mabe nyonso kosala, oza no na kimia. Eloko moko ozobanga eza te. Ekomama na Biblia. Kasi eloko ya malamu, Nkolo abakisaki suku kuna alobi, bolamu mpe ekoya ebele. Donc ba oyo basalaka malamu, bo continuer na malamu na bino ba mama ba tata, bo continuer na malamu na bino. Ekofuta bino, bolamu wana ekofuta bino. Nzambe azwa lokumu. Bolingo eleki nyonso. Nkolo atikela biso kaka eloko ya motuya, bolingo. Na dix commandements, dix commandements soki osangisi eloko nini etindaka biso bolingo. Oyo azangi bolingo akomona Nzambe te. Oyo azangi bolingo akomona Nzambe te. Oh Seigneur Jesus, sunga ngai. Ba mama baza koyemba nzembo moko. Ata ngai moko nakolanda Yesu, ata ngai moko nakolanda Yesu, ata ngai moko nakolanda Yesu, nakozonga na nsima te, ata bacoli nga nakolanda Yesu, ata bacoli nakolanda Yesu, Ata bacoli nga nakolanda Yesu, nakozonga na nsima te, nyonso na nsima Yesu liboso, nyonso na nsima Yesu liboso, nyonso na nsima Yawe Yesu liboso, nakozonga na nsima te. Tika nakumisa Yesu Masiya, tika namema ekulusu na nga, tika nasanjola kombo na ye bipai biso. Tika nakumisa Yesu Masiya, kumisa ye na mema ekulusu, mema yango tika nasanjola Kombo na ye bipai biso. Nzambe malamu, Nzambe azali malamu, Nza oh aleluya, aleluya. Ozana mwana David, Nzambe aza malamu, ba mama ba tata botikala na kimia na Yesu. Oyo aza na posa ya mai amela mai ya bomoi eza bobele Nkolo Yesu Masiya oyo apesaka solution na ba vie na biso. Eya butu eya moi bobele ye. Toluka à gauche droite te. Bobele na ekulusu ya Yesu Kristo na ngomba Gologota epai lobiko na biso ewuta. Moto akosa bino te. Ata pasi elekeli yo, yo kangama kaka kolemba te. Eza mensonge ya diable ayaka kokosa. Omonaka bibon hein? Tango bibe elingi opasuka ndenge esalaka pasi hein? Yango wana. Po na tango oyo Nzambe akotikela bango su chance te. Po apesi bango chance ebele balingi koyoka te. Yango wana ba mama surtout bobundaka ba ndako na biso. Bobunda, bobunda ba mama. Bobunda. Toyebi ke ba papa ya moko ba negligeaka na bango. Mais mama, 9 mois ya libumu. Yango wana nazoba 9 mois ya libumu. Okumbi zemi. Ti oyebi zemi ndenge ezalaka motungisi. Ti oya kokita oyebi pasi nini na mokolo kopesa bomoi oyebi nini, nini ezalaka wana eza pasi eza pasi eza pasi tolingana na bolingo ya solo ha makambo eza ebele ya koloba me ntango ekoki ata mbala nsima tokokontinue susu mpo na mibali na biso bayeba kolinga basi na bango bayeba kosalisa basi na bango mpo toza bandeko na bango towuta na mopanzi na bango yango wana balinga biso mpo bakozala juge baoyo to bazali koneglige basi na bango bayebaka baza na likambo mpa ya nzambe na bomoi merci topamboli nzambe tozongisi lokumu mpe masanjoli epai ya nzambe na biso. Ye azali mokonzi, akotikala mokonzi lelo, lobi mpe libela na libela. Mosantu na lola, merci na bolingo ozali komonisa biso papa. Ozali kobundela biso bitumba tozali komona te na nzoto ya mosuni papa. Kaka na molimo Nkolo azali kobunda bitumba monene mpo na bana na ye. Yango Nzambe, tika makila na yo Nkolo Yesu etangaki na ngomba Golgota ekuvraka biso mpa nyonso tokozala papa. Motema makanisi totala bobele na ngomba Golgota. O Nzambe, merci mon Dieu mon roi. Pambola babeli, pambola mokili na yo oyo ezali kotambola boye. Tala mopepe ezali ezali kokende Nzambe, soki eza kokende nzela oyo yo osalaki te, Nkolo okozongisa mopepe wana na nzela oyo ya yo, mpo yo moko ozali mokolo mokili oyo Nzambe, yo moko okondisaka yango Nzambe na bikamwa. Napesi yo merci. Tika makila na yo Nkolo Yesu.